Ndenge tobebisaka mpasi na biso esila, mpo Nzambe asali mokili, asali biso bato, mais na mutu nde apesaki mayele ya mingi mpo mutu adirige biloko nyonso, na banyama, na bandeke, na bambisi, na banzete, na matiti, na mai. Mbongo soki eye, olobi telema, etelemi. Tozongela wana, pouvoir wana ezonga. Ah, biloko nyonso oyo oza nango mposa, otangi na nkombo na ye, aye na ye, olobi likambo, akosala. Donc nyonso wana nde tozosala makasi, pouvoir wana ezonga. Ntango ekozonga nde bomoni ke oyo tozomona ke bisengo eza bisengo te, oyo eza bisengo te, pasi kutu. Mais soki olandi Tata Nzambe, bisengo nde ye akondelela biso tokoma na esika oyo ke kimia ya libela, ya libela, ya libela. Bandoi Jejeki Gaki Makengi Symphonie, biso nyonso tozwi programme moko chaque le 16 tozali awa. Nakanisa mpe bino bazaka koya te, bazaka koya bino mpe bobwakaka carte na bino comme ça biso nyonso toyaka. Mpona bongo soki ngai nasilisi kangami photo, après photo, allez, pause moke, oyo bameli nanu ti te, bakenda komela. Oyo mpe balingaka komela ti na ntongo te, akosala nini? Akoti na fufu, akoti na kwanga, eloko nyonso ekomona. Mpona bongo ngai nasilisi 3 jours na biso nde esili lelo. Lobi tozongisi programme na lingomba. Biso tosilisi, oyo bakokende bakende, oyo tokotikala, misala ezali.